Celeo a posté na page na ye, il parle vraiment que oui de l'artiste Fally Ipupa. Nyonso ozosala eza nango eloko te. Ferre Gola aleki yo na koyemba tout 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 tout. Quand le tokomomona Celeo aza artiste oyo aleka na Wenge Musica Maison Mère, Ferre Gola, mais bakomi kozala ndeti na bato nyonso balinga na Wenge contre l'artiste Fally Ipupa. Bazobomba yango susu te. Tokolongolaka Bill Clinton, tout ça c'est quoi? Bango nyonso envers Fally Ipupa. Est-ce que eza kaka Fally aza mabe to ekomi bato ya Wenge contre l'artiste Fally Ipupa? Eza susu ya bomba te. Moi je sais que Fally Ipupa asalaka featuring na Celeo. Otanazi. Ebima bien ndenge ebima wana, mais na comprendre te tout d'un coup Celeo akoma na ye kotia mandoki devant Fally Ipupa, mais eza mawa mpe pasi. Eza mawa mpe pasi. Fally Ipupa aza su Fally azali kala te. Rien à voir avec cette histoire que soki Fally akoti na boîte batie nzembo ya Ferre Gola, ou bien Ferre Gola akoti na kati ya boîte batie nzembo ya Fally et gêner Fally, bien gêner Ferre. Ce sont des bassesses d'esprit. Ba français bango bakolo français basala erreur na nani yango asalaka asala erreur te na français. Tumboli. Combien de fois tomona même nga kala miti namona bazwa morceau moko boye na kotanga kombo te, baprésident na biso balekisi yango asala erreur na français. Français eza lingala te. Soki Ferre Gola ndenge aza na studio asala album na ye wana ya amoni, soki ebimi boyoki baerreur wana nde bocritiquer ye. Lokola nene ebimi te, bino bokozwa baextrait na ye studio, botambusa yango mpo na nini? Bataketo bandoki, bato bato na soloka, bato mitema mabe, bato balinga te musique congolais évolue. Bokozwa morceau wana, bokotambusa Fally. Pour faire quoi? Bino boyebi combien d'erreur Fally asalaka na studio po ayemba bafrançais wana? Bebandelaka combien de fois? Amiral Chamala, baartiste na biso bana problème sérieux. La plupart baartiste na biso ebele bayebi qu'est-ce que contrat te. Artiste soki oyele contrat mpo amonika voyage toke États-Unis, andimi contrat na ya voyage ya États-Unis, mais bacondition yango te. Yango moni eloko JB Mpiana alekaka bato ebele, po JB Mpiana boyaka bacontrat mosusu. Ata komemi mboka nini, mais so atali par rapport à condition makambo ozala yango besoin oréunir yango te. Contrat moniki kosimba te, avoyage. Avoyage te. Ferre Gola aza grand artiste. Olongwe de Kinshasa, ozwi contrat, oke Cameroun. Des concerts. Des concerts. Déjà avant okende Cameroun, eza déjà bacontrat signé par rapport ya manager no asigné bacontrat, n'est-ce pas? Alors sikoyo kokóma kuna na kati ya Cameroun, obeti deux concerts, deuxième concert annulé. Ekomi ke producteur asilisaki ba badossier. Des productions en Côte d'Ivoire, il y a les 12 dans les 13. C'est ça. Okomi kuna ke producteur a respecté baclause te par rapport eza erreur ya nini? Erreur ya bureau. Erreur ya bureau. Congo Victoria TV ya biso moko, tolanda tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda tozuwa banews. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur. Check. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir de partout. Ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous suivre, mesdames et messieurs. Votre émission est Faux Perso, présentée par le vôtre, Amiral Chamaleking de la presse. J'ai encore un réel plaisir aujourd'hui de recevoir parmi nos confrères oyo basalaka mosala bien au nom de Christian Siku, autrement appelé Antichoc. Oyo bosengaki ngai lisusu tomeka koyamba ye dans votre émission Info Perso pour partager par rapport aux actualités. Vous le savez, l'actualité dominée par rapport aux productions des artistes Fally Ipupa, Koffi Olomide, Ferre Gola oyo babetela biso baproduction libanda mboka oyo créé barumeur, bapolémique. Voici de parler avec lui par rapport aux actualités où ils ont vraiment dominé dans votre émission, mesdames et messieurs. Vraiment, laissez-moi remercier notre équipe technique qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci au Presse TV, Guy Solo pour l'excellence du travail, sans oublier les profs. Hein. Ouais, Simbi machine à montage, ce moment la transition qui tombe grâce à ce monsieur Christian Sikou, autrement dit Antichoc. Merci aussi à vous le prof, ouais, Simbi machine à montage. Merci aussi à vous notre boss chef, le vrai et le grand Petro Dallas, JB Kumaluta, monsieur très puissant, très humble. Ma concierge, Maïbele, merci pour une excellence du travail, on est vraiment ensemble. Laissez-moi remercier tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout et des gens qui sont là pour nous assister de loin et de près. Merci à vous, Evariste Abidala, qui me suit depuis hier. Merci pour notre soutien. Sans oublier Mansour Sidi El Maurice, hein, ce monsieur qui est là pour me soutenir vraiment de près et de loin. On est vraiment ensemble, Mansour Sidi El Maurice. Merci aussi à vous, Odilon Mampouya. Boutique exemple sur mon vieux registre qui fumu ya bilele archevêque le bobo zéro fainéant mon vieux le seul et unique opérateur économique moko totikali na Afrique centrale mon vieux Chico Mabele ma l'ami personnel de Ferregola Jules de News ma Belgique 2 merci pour ba conseil ma Belgique 4 Gisolo fongola nga ba mon invité spécial na biso toko partager na lelo par rapport au point actualité dominé de notre artistes en général. Bonjour Christian Siko. Bonjour Amiral Chamala. Bonne santé anti-choc. Santé très très bien par la grâce de Dieu. Nzambe azosunga, Nzambe azobatela. Si longtemps lokota on souffle de vie donc faut tokumisa ye. Vraiment, mesdames et messieurs, c'est lui, Christian Sikou, autrement dit anti-choc. C'est un monsieur qui parle bien au Bossepilaren, un niveau à Kaboche, un niveau à Ponsaka, niveau à toucher à analyse avec intelligence. On va essayer de parler vraiment avec lui. Tout mais qu'on se comprend, tous yeux battent où allons-nous? Tout le monde, le presse est comme divisé. Il y a des chroniqueurs, des journalistes qui ont la préférence na bango ou na soutenir Fally Ipupa. Alors que là on sonne, on soutenir Ferre Gola. Vraiment, on va essayer de parler avec ce monsieur. Vraiment, il est la mieux placé pour nous repasser sa précision. Tous les avez différence juste aux attaché de presse d'un artiste et musicien, n'a aux fan, il y a musicien, mais aux chroniqueur, aux journaliste. Christian Sikou, vraiment, tous à vraiment droit au but de la avec yo. Il y a une différence comment aux attaché de presse d'un artiste et musicien, n'a qu'aux au CP la non kaka, na musicien sont la préférence na yo tant qu'il monte mais au lac ça on a caméra. Amiral Chamala, l'autre fois nayebisaki yo musique na biso ekoma okufa mingi na bata presse. Moni presse na biso bakoma obungisa déontologie ya mosala. Presse na biso ekotisi sentiment na kati ya mosala. Presse na biso ekoti idolâtrie na kati ya mosala. Presse na biso ekoti flatterie na kati ya mosala. Presse na biso ekoti ki fanatisme de sang. Sans oublier na haine ya mabe. Haine, surtout haine. Oyo ma haine na haine oyo loyi bokechu yango komi na kati ya presse. Eza mpasi mpe mawa na baconfrère na baconcert mosusu. Ngai nalobaka boye, s'il faut moto fo olakisa couleur, lakisa couleur na yo ezala juste. Toyebi oke Amiral Chamala ozalaka motu parfois ya mbuta likasu. Ocomprendre elingi koloba te loko oza attaché de presse ya mbuta likasu, il faut bando ofinga parfois ofinga ata mosusu vie ngadiadia. C'est ça les problèmes vraiment. Ozo comprendre eloko bajournaliste, bachroniqueur mingimingi ya bainternet, si fona ezala clair. Clair vraiment. Oyo bakongo bebisa Mais là, mosala. bah, fait, bah, télé, par contre, c'est ma préférence. Oui. Les bousseux, les qui ont La bah, majorité internet, mais comme na bah, ta vie, bah, bah, kulutu ya télé. Si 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 si, na bakulutu oyo ya télé bakoti makambo yango. Pourquoi? Mpona kowela baintérêt particulière na bango. Tout ça, c'est quoi, Christian? C'est Katuku Bianda. Bon, kaka. Mbongo ti, mbongo awela voyage, azowela makambo. Bon, bando voyage d'abord déjà depuis longtemps, bah, bah, kulutu ya télé. Bon, ebele mpe bavoyage mpe te, hein. Ebele mpe baluka nzela poto te, oza nzela poto ntango ebele bato ebele bakenda te. Parce que tant bah, confinement, il y a bah, coronavirus, ne ba muluka ba ki ba poto. Bazoluka moyen ya kobimela bandeko mosusu oyo baza na makambo, entre autres lokola Fally na Ferre, bazwa mpe moyen komema bango. Bamisusu bakendaki na nzela Fally, oyebi ti. Ouais, bakendaki. Eh, d'accord, aza censé fa kumisa Fally. Alors so ofingi Fally, ye mpe Fally afinga yo. Ok, yango nde te eza boulot na biso. Sala boulot na yo. So ozalaka attaché de presse ya un artiste quelconque, nayebi te, zala leka na télévision, pesa programme orchestre na bino, sala marketing ya Ça, c'est que vraiment, on répond à ma question, même bien te côté, il y a différence, il y a aux attaché de presse. Parce que, bah, on va le bas, attaché de presse, c'est artiste, voilà. Ce qui est mieux, éclaircir, bah, tout. Rôle, il y a un chroniqueur, journaliste, à cause attaché de presse, à cause ça, là, on commande, ndenge ebele. Amiral, nasepeli na question na mingi. Omoni ebele oyebi wana, nga mpe sina tuna bango na question, hein. Yo ozalaka attaché de presse bi ozalaka oza fan na Fally? Yo te, nga naza ni attaché ni fan, nga nakumisa makambo Fally asalaka. Mosusu mosusu natuna na biyo, yo ozalaka attaché de presse, attaché de presse pardon, ya Ferre bien oza fan ya Ferre? O te, nga kaka makambo Ferre asalaka, ayembaka danger, asalaka makambo ya danger, yango nga nakumisaka ye. Oso comment ke bato bazo comprendre te mosala na bango eza nini? Eza nini? L'autre fois natolanda par confrère na biso Frank Stemay, joyeux anniversaire na opesa masa na ngai, joyeux anniversaire Frank Stemay. Nalandaki, namoni bayambi Charlie Prince na Noela Madinga. Ce que moi j'ai compris na place wana, C'est quoi? Charlie Prince ndama esalakisa biso vraie face na ye. Ala nani na Ferre? Azalaka na Ferre te. Charlie Prince akoma attaché de presse ya Ferre. Akoma journaliste ya Ferre. Azosalela yango bien. Te, asala yango très bien. Ngambo na nsima yango nalobi Charlie Prince, par rapport à baréalité ebele, akoma attaché de presse ya Ferre. Alors Charlie Prince, soki oleka mpona makambo ya Ferre, elingi eloba te ke Charlie Prince fo aleka na télévision mpo afinga makambo ya Fally. Non, wana eza soki attaché de presse te. Wana olongwe na monde ki attaché de presse, okoti na monde ya kifanatisme. Yango ezobonga baartiste. Ya osala mpe bongo te. En tout cas, Charlie Prince nandimi te, sauf que bavérité na ye nde abimisa ezalaka mo mabe, mpo bavérité nyonso ya vérité akoloba te. Ozomona, mais Charlie Prince asalaka boulot na ye ndenge elongo bani qui attaché de presse na ya Ferre. Mais bandeko mosusu baza ni baattaché de presse ni bafan, mais soki ofingi Fally na 11h30, ye bango na 11h32, ye fo aleka ozwi droit de réponse. Bon, tocomprendre te. Oyo nga nayebi, kozala fan, c'est autre chose. Kozala attaché de presse ya artiste elingi koloba be partout artiste abanda okende na bavoyage, na bafestive na okende, na baconcert, yo oza wana mpona kochasse image oye mpona kopesa na baninga mosusu, bapresse oyo bakodiffuser communication ya artiste. Ye bango mpe kopesa image yango ekoma na mwa problème. C'est ça mosala ya attaché de presse. Donc yo oza na image, opartitionne yango, pardon, odispatche yango na baconfrère mosusu, bazwa moyen kopasser information ya artiste na yo. Mosala attaché de presse yango wana. Mais le contraire des choses oyo bandeko mosusu ezali, soki ofingi artiste na ye, yebake 11h30, 11h32, ye fo aleka apesi droit de réponse. Wana longo qui est attaché de presse. Wana soki qui est attaché de, wana komi siko komi fanatique ya artiste. Ocomprendre deux choses yango wana. Oyo nga na koloba yango wana ke soki bandeko baosalaki attaché de presse, il faut basala yango na ndenge elongo bani nde bamema bino bavoyage, ozwi baimage. Biso tokenda ye voyage te, opesi so baimage, atala bafacebook, atala banini. Na ba WhatsApp. Information ya artiste, artiste avoyage, aza na bavoyage bobebe, opesi biso, tolobeli yango. Nde mosala attaché de presse yango wana. Mais soki okoma olongwa, koma odépasse baniveau, motu moko alekaki afingai nani, yo eleki opesi droit de réponse na place ya baartiste. Na place ya porte parole. Na place ya porte parole. Ah, tako place ozongisi ngai. C'est-à-dire toza na ba attaché de presse na ba porte parole. Eloko olobi yebi yango wana. Bamisusu ba attaché de presse, misusu bakoya ba porte parole ya baleader. Yango nayebisaki yo, bajournaliste ebele bakoma bato ya baya. Yango ezoboma baorchestre ebele, valeur bamusicien ebele. Oyebi ke lelo bamusicien ebele baoyeba suti na mouvement po ani? Mpo bajournaliste akoma bato baya. Journaliste akoma lokwa musicien. Musicien. Bamusicien bango bazonga nsima mpo baleka so na TV te. Donc so ofingi Fally, omona parfois omona motu mona otanga. Tomona motu mwa bureau aleka défendre artiste, eza nde journaliste moto Mbala moko, mbala moko répondre. Fallait kutu musicien na ya korépondre, mais te, ye esatake o déjà. Ozo comprendre? Donc eloko ozoboma ndula na biso yango wana. Ngai, bon, ça fait mal, hein. Tosala nini? Mokili yango ezokeka bongo. Bon, opa mona préféré kota na rythme tel ka ye. Ndeko, mwa rythme, bato to bango préféré aza na mwa artiste mo bo Non, atravaille. moi je ne pense même pas. Il y a des gens qui ont crédibilité na bango, hein. Tu vois, il y a des gens qui ont crédibilité nango, crédibilité na bango. Bato loka Mami Lela. Yo kasi Mami Lela nzana ndenge azana zana moto akom alingaka te. Yo kasi Papi Mongo nde azana azana moto alingaka te. Yo kasi Nati Lokoli azala moto alingaka te. Yo kasi moto lokola Gabana Baseli azala moto alingaka te. Ozo comprendre? Baza ebele. Yo kasi moto lokola masa na ngai nani, Joe Star Bangoto azala moto alingaka te. Baza ebele. Mais le sauf que ça ke koyeba façon nini ezosalela mosala artiste pa komema na poto, amemi na poto par rapport à boulot na yo. Mais elingi koloba te ke longa ndenge artiste amemi na poto eza loka yo komi ka Obanga no artiste wana. Non, c'est pas ça. Boulot nde ememaki yo. Poso oyebaki boulot wana te, benga pono te omata poto. Dans tout ça, on dit les artistes balinga pe reproche te. Le fait que soit seulement bien moko boye, osali mwa critique, soit seulement na télé to lobeli en face boye, ako déclaration. C'est pour cela ba journaliste bango se comporter ka bon ko ko flatter artiste, même mabe eza défaut artiste, remarque ko sala artiste bana difficulté au sala. Bon, en tout cas, côté là kozala moi raison, il y a beaucoup des artistes oyo ebele balinga reproche te, à part vie nanga vie beaucoup le Papa Wemba. Ye mazalaki vie beaucoup lokopesi reproche be, ah ça va, naoki naoki na kosala yango. Faut comprendre. Mais la plupart oyo baza lelo balinga reproche te. Bon, balinga pe reproche te, pourquoi? Parce que tout autour na bango, bato bakomisa bango loka banzambe. C'est ça. Ah, naloba na Fally boye, eh dicap oyo bana ndenge nini. Ah, naloba na Ferre, eh Jésus kuta alingaka baje wana te. Ah, naloba na Ferre Rambo, eh ye kuta baje nalingaka te. Yango nde sikoyo eza erreur ya babureau. Bureau ya solo aza lokola moningo na otambola na so oza na camarade oyo ayebisaka yo vérité te, alingi yo te. Vaut mieux ozala na camarade bien, bureau atalisaka te prise eloko wana osalaki ya bien te. Amema na bonne conduite po ye lokola joueur na kati ya stade, soki abeta bale, baerreur nde amona yango te, mais bato oyo basupporte baotala match, ah, kote osalaki erreur, ntango baosalele rediffusion match, natali baerreur na ngai yango oyo. Moto akolaka bongo na vie. Alors moto so olingima baerreur te, yango moni bato ebele baosalasala baerreur na vie. Mais moi je pense que eza na bato mosusu, s'il faut naloba ngo neti clair, moi moto lokola Fally Ipupa akoma na oyoka mingi. Moto lokola Fally ayokaka trop, yango mona mpe apersévéra na boulot na ye. Fally alinga reproche, mais eza na ndenge ya bien, ozo comprendre, c'est ça. Mais eza na bato mosusu mpo reproche ye esimba te, ozo comprendre. Yango moni bajournaliste ebele sous effet ya complexe de supériorité, yango komo olobisa bango babêtise. So emoni yo amiral moko olobaki, olobi ke Fally abeta concert ngo na Cameroun esimbi te. Effectivement mpe esimbaki te, mais yo ye mamo répondre, omoni moto mabe. Vérité so boma biso, ozo comprendre, vérité nde so boma makambo oyo. Mais or eza ke soki concert na esimbi te, elobi te ke artiste alongoki. Artiste ndenge azalaka na grandeur na ye, aza kaka na grandeur wana, mais eza ke esimbi nde te par rapport à baraison, ozo comprendre. Vérité ezosanga bato yango wana. Oso olobi bongo te ya leader yaza mystique, oh, mais concert esimbaki te. Vérité ekoma lokola mbeli na miso ya bato, yango ezoli kobebisa makambo yango wana. Christian, quand on dit vérité, tu profites par rapport à la production, vous savez, l'artiste Ferre Gola a un concert avec une production, il a deux productions. Les 12 dans les 13, a une très belle prestation, les 12, tout là, tout là, les 13, oui, subitement, concert qui est annulé. Ou par rapport à la raison, contrat, producteur a respecté qui va accorder. Est-ce que quand il y a un signé contrat, producteur a signé contrat artiste pour la production, ils ont tout détail, ça l'a déjà dans 4. Et quoi arriver, comment l'artiste a se produit par rapport à réseau, oh, il y avait il y avait des réseaux, tout ça, tout ça, tout ça. C'était première production. Bon, Amiral Cham, Amiral Chamala, Amiral Chamala, l'artiste n'a pas un problème sérieux. La plupart des artistes n'a pas belé, bah, qu'est-ce que contrat? Artiste sur le contrat pas mon gars voyage aux États-Unis, andimi contrat na voyage aux États-Unis, mais ba condition yango te. Yango moni lelo JB Mpiana aleka ba tebele. Pour JB Mpiana boya ba contrat mosusu. Ata komemi mboka nini, mais so atali par rapport à condition makambo ozala yango besoin oréunir yango te. Avoyage te. Ferre Gola aza grand artiste. Olongwe de Kinshasa, ozwi contrat, oke Cameroun. Des concerts. Des concerts. Déjà avant okende Cameroun, eza déjà bacontrat signé par rapport ya manager no asigné bacontrat, n'est-ce pas? Alors sikoyo kokóma kuna na kati ya Cameroun, obeti deux concerts, deuxième concert annulé. Ekomi ke producteur asilisaki ba badossier. Des productions en Côte d'Ivoire, il y a les 12 dans les 13. C'est ça. Okomi kuna ke producteur a respecté baclause te par rapport nini? Eza erreur nini? Erreur ya bureau. Erreur ya bureau. Erreur ya bureau, tout ça clair, eza erreur ya bureau. Comment on faire déplacer un artiste le roi Ferre Gola akoma na Cameroun, abeti premier concert, deuxième concert ebeta te po producteur asisi ba clause na été? Ferre moto asina contrat te, esoyebi yango, eza bureau na bamanager. Alors yango na biso ke l'autre fois émission moko, Ferre, il faut suspendre bureau na ye. Mais maman, bureau na bato balobela yango trop. L'artiste nde azokipe te, nde azoyoka te. Des gens qui parlent trop par rapport à bureau Ferre, baosala mosala bien te, mais l'artiste est toujours dans la confiance na bango. Tout ça, c'est quoi que ça? Ferre Gola, grand artiste ya mboka oyo, mais il est mal manipulé par son bureau, s'il faut nazala clair. Vraiment. Comment on faire déplacer un artiste net Ferré à partir de Kinshasa jusqu'à Cameroun? Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, pardon. Abeti premier concert en Abidjan, deuxième concert ils ont annulé. Oh, producteur a respecté ma ramoté. Comment producteur a respecté ma ramoté? Vous vous matière avion vous commettez na Côte d'Ivoire. Ça n'existait pas. Ça n'existait pas, c'est anormal. Yango moni biloko oyo JB aboyaka bacontre ebele mpo na makambo oyo. Les clauses, ce sont des clauses. Tant bosolo na producteur, tout bosigné, bosigné, ok. Yo keka kuna kosala mosala na yo. Ferre moto akende osigné contrat te, eza bureau na ye na bamanager na ye. Alors faut réparer mwa bureau wana, so comprendre. Sikoyo monde eyeba te ke eza makambo ya bureau nde salaire. Monde bamona nani? Ferre Gola. Ok, Ferre Gola aza ane produit, akolola pongi, bato basali mosala, ozo comprendre. Alors manqué. C'est ça, c'est ça. Eloko na biso ko mettre fois awa, faire réforme kama moke, komoderniser bureau na ye. Bureau wana esala mosala bien te. Sikoyo bato bakomi lokola baocritique Ferre Gola. Tala concert, ok, eza Ferre Gola te, ya makambo ke bureau asinaki contrat mabe. Mais en fin de compte, avec ko récupérer production tobeta hier samedi le 20, concert qui non très bien plein, moto normal. Mais les gens, il y avait une rumeur, c'est que là, les jours là, il y avait un artiste ivoirien oyo abandaki ko se produire juste libanda ya salle wana. Yango population ivoirienne bakendaki mingi na production na papa babike wana za mwana bango mboka. Yango parmi ba raisons offert et aboye ko se produire. Est-ce que tout ça, c'est normal? Ko se produire bien, eza nde producteur nde a respecté ki ba clause te. Ça, il faut tous un peu moins clair. Se produire ye moko pour la production, pour la clause qui par rapport à la production, mais rumeur moko toyoki, y avait un concert moi bendo beta libanda. Est-ce que deuxième concert offert to beta samedi, ezaka toujours même producteur amemaki ye kuna? Même producteur. Bon, d'accord, ça, je pense que parfois bah ko s'arranger pour na ça va clause ya contrat. Mais et ça, ce sont des incidents mo boye. À la prochaine fois, artiste monene lokola Ferre Gola, il faut éviter biloko wana, puisque et moi, information wana etamboli mwa trop na ba réseaux sociaux, esali mwa bien te. Comprendre, Ferre Gola aza grand artiste, hein, c'est un professionnel. Comprendre, ntango azwa ba clause ya ba contrat, même ata so bayeli, puisque quand le bureau na ye bakenda mpona kosala clause ya ba contrat, bafinira koyela Ferre, faut atala ndeni basali makambo. Alors ezalaka mpe bien, faut ozala na ba conseiller juridique na babiloko ya ba contrat na, faut ozala na conseiller juridique oyo akolandela, oyo ayebake no koto eza boye, koto eza boye, koto eza boye. Mais je pense que à la prochaine fois bakobongisa eloko wana. Mais il y a des gens aussi qui disent, les producteurs là, il était l'ami de Fally Ipupa, ngaki asimbisaka l'artiste Ferre Gola touche, Ah, ça, c'est tout ça. Faux. Ça, c'est faux. Mais qui na ba audio ba sona Fally Mais, Ipupa avant mais producteur aza lokola aloka commerçant, mais aza ye mbongo na ye eza aomisa yango mpo ezonga bongo te. Ekasi akosola na Fally, akosola na JB, akosola na Ferre, Profiter na nsima. akosola na Fabregas. Il y a audio ba qui a na artiste Fally. Ça n'a rien à voir avec les producteurs. Ça n'a rien à voir, mon cher ami. Totika air mo makambo kotisaka Fally na makambo ya ba Ferre, non, ça n'a rien à voir. Producteur aza producteur ya moto nyonso to ndenge akobetisa Fally, ndenge akobetisa Fabregas, ndenge akobetisa Innocent. Soki producteur asoye na Fally, nde esali nini? Nde Fally abetisa Ferre te? Donc asimbisaki mwa touche parce que concert wana esimba te. Ferre touche na nini? Na grandeur ya Ferre, producteur asimbisa touche ebandeni? Tout ça, les gens ba rumeur bongo sur Fally Ipupa. Mwana Wenge ana esprit makasi, ana esprit makasi, koblake te. Ama vraiment na Wenge olanda ya Blaise Bula te, mwana Wenge vraiment azalaka na esprit. Donc yango ba Ferre bana. Créaki mpe so ba problème par rapport à Blaise Bula. Alobaki lo mwa boye, des gens bakomofinga Blaise Bula par rapport à vérité. Alobaki Ferre atikala kotelema na bango na linte. Kolanda émission wana. Ferre atika kotelema na bango te. Nali na Wenge boye, Blaise Bula kiapa. Mais ça, c'est faux. Blaise Bula so alobi bongo, nga bon, nayebi te, nga azala fanatique ya Wenge kala. Mais ça, moi, j'avoue ça, na concert ya Mama Ngebi, moto azalaki comme animateur principal, c'est Ferre Gola. Concert ya Pentagone, moi, j'étais là. So alobi ke Ferre Gola te wana bango na podium monte, ça, c'est faux. Mais concert oyo asiyo Mama Ngebi, moto abwakako didibela fe Kaluti azalaki suspendi, ba cris nyonso ya Kaluti, moto abwaka yango, c'est Ferre Gola. Sans prendre, bon, nayebi na te, parfois Blaise Bula koboya yango naki ye moko nde tobimisela koboya makambo. Bomoto kaka. Oui, Ferre Gola azala déjà musicien na kati ya Wenge, c'est connu, papa. Makambo toboya yango te. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez, comprendre, c'est Christian Sikou. Clin d'œil spécial à vous, Maurice Sidi. Il Maurice qui me suit depuis le Maurice. Maurice Sidi, un monsieur très puissant, Warrior Mora Makasi. On est vraiment ensemble. Christian Sikou, dans l'occasion de profite directement. Il fallait pour pas bêter concert qui toque. On a Cameroun, bah, c'est la production, fallait, bah, disons, bah, français, on ne comprend pas. Ou alors nous, dans les il y a banzembo comme il y a français. Est-ce que artiste nous sommes censés à un banzembo en français? Bon. Toi, en 2021. Oui, bah, Ujana Babima. Est-ce que ça, on remarqué lelo? Na France, on remarqué lelo, ce sont des gamins de ba musique français. Fally Ipupa a triché na eloko oyo oyo bapeti na biso, badaju bapeti na biso, banaza baza ebele ebele wana oyo babandi osala kaka na kati ya ba France wana. Aye comprendre que afrobeat na ndenge ya français ekende na makambo. Epesa. Fally sikoyo aza moto azoluka mpe makambo. Papa vie bokulu alobaka showbiz esima monde, showbiz eza na ba branche ebele. Branche ebele. Ekendaka neti mabe mo. Papa balobango, papa balobango na 1992, showbiz esima monde. Fally Ipupa na vision na ye aza na besoin comme star international ndenge aza lelo. Je me souviens na motu moko boye ayebisa ngai eloko wana, Gile Mozindo abikala babeta na Fally na New City na Bandal. Fally ando rêve kaka un jour nga fona azala star mondial. Moni vision ya moto, Nzambe mpe akokisa yango. Koyemba na français elobi te ke Fally abosani lingala. Papa mapa beta, papa mapa beta ya misiki misusu na ba anglais na album ya Émotion. Ezaka par rapport ya vision ya artiste. Vous comprendre? Koyemba na français te, lobi te lokola osala mwa afrobeat, toyembaka na français. Non, bacamerounais bayemba mpe na langue na bango te. Tomona awa komi nani, motu na biso nani, motu na biso Diamond ayembaka na swahili ta e mwa anglais moke ti. Ah, mpe biso toa pays francophonie te, toa mpe pays francophonie. Eza mpe mabe te soki Fally ayembi na français. Ezaka komoderniser musique, yango wana ezosala Fally lelo, puisque français eza langue oyo une grande partie Afrique baloba yango. Yango moni ndenge akomi na Cameroun, banzembo na ya français baokapta yango facilement mpo eza na français. Malgré ça, banzembo mosusu ya lingala, bacamerounais bayebi yango, mpo tolobaka tika album Fally abete ezaka français, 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 baparti ya balingala mosusu ezali. Non, eza par rapport ya vision ya moto. Fally akomprenaki vision ya balingi, alingi akendele yango, embrasse lignema na ya mpe mabe te. Ngai namona yango mabe te soki bato mosusu bakolanda koyeba na français ndenge Fally azoyemba. Ezaka musique, ezaka musique, ezaka musique kaka ndenge elobaka masa na ngai Piki Pomba, musique. Mais est-ce que c'est tous les artistes, il faut bayemba mpe kaka na français? C'est ça vraiment ma question. Mais pourquoi pas? Pourquoi pas? Oh, mais pourquoi pas? Ata ba francophonie te, toa deuxième pays na Afrique, premier pays na Afrique toloba français makasi bongo te. Ekasi so toyembi na français, mabe eza, mabe eza te. Nakuna osepela na Fally oke koyemba na français. Bana mosusu bayeba baterme mosusu kana banzembo Fally na français. Omona film oyo ayebi ne français te, mais nzembo Fally na français ayebi yango. Oso comprendre, ezolakisa force ya artiste koyemba na français mabe te. Omona film oyo ayebi ne français te, mais nde nzembo ya Dadju ya français ayebi yango. Nzembo ya Maître Gims, ya Maître Gims, nzembo na français ayebi yango. Nzembo ya Naza ayebi yango. Français eza eloko oyo lelo oyo parent tout, bajeune garçon babota lelo, bajeune fille après faka mwana de bas âge alobaka français yango te. Ekasi yango wana mpo vie nde ezokendela biso sans français na monoko oyo mabe. Yango baFally basali baeffort na vie, bakóma ndenge baza lelo. C'est un homme à féliciter. Christian Sikou, Fally, c'est un homme à respecter. Fally, pour deuxième production dans le Cameroun, il y a des gens qui ont bouteille à plastique. Voilà, si vous continuez comme ça, je m'abarre. Donc, jeune, moi, matin, produit, on va se menacer. Fally, il va montrer tout ça, rumeur et circuler, il y a des gens qui ont envoyé des gens pour que sa production Fally, pour parce que tu as l'image à faire comme ça. Oui, natalaki image wana, natalaki image wana. Bon, nga na mona na ngango, ce sont des fans, hein. Ya na fan so ayo kaka Fally na tala. Ba Fally na bamboka so amona bango lokwa ba nzambe. Il y a une émotion. Je te dis, nga na na cousin mo be Fally yo beta concert mo na Angola. Cousin na ma za ma shungura. Vous comprenez, hein? Ah mais ah si il Fally là, Fally. Eh, Fally, Fally c'est un Américain, c'est Fally, c'est pas un Congolais. Vous comprenez? Ena bato soni barefaka Fally ndenge amonaka Fally to na Congo ana bandenge moko be. Ce n'est que normal na kati ya concert, un Camerounais amoni Fally, ayokaka yo amona Martini na podium akanga Fally. Akanga ne photo, parfois akanga ye. Eza ba émotion. Tomona wana baconcert ya Michael Jackson, fan mo bamati akangi kaka Michael Jackson. Donc menace te, gens qui Eza menace te, eza menace te, eza kaka sentiment ya moto. Mais moi, brutalité elekaki na podium ndenge asepela te, façon ata ndenge moko Fally namona nga bete mwa mouvement te. Fally aza star, faut comprendre que soki okomi star, okomi na makambo. Oyebi époque mele so omoni Wera bimi awa, bandako ekobukana. Fally angaka se défendre na ye mpe pas tonga na mouvement de émotion na likofi. Te, ayaki émotion na likofi te. Nga aza na video yango, ayaki na émotion, ayaki kaka neti atema pembeni na bina, mais lokola na montre. Te, na ebele bato wana oyiba montre ndeni po okende yango wapi? Na ebele bato wana okita ndeni po akende yango wapi? Eza nonga sentiment moko ya matin ndenge ya podium ya nonga sentiment matin podium. Mais la prochaine fois, baconcert ya bongo, faut batiaka sécurité bien, ou soit faut batiaka bamabende wana. Ezala devant podium, 1 mètre, tu vois. Mata te, comprendre. Fallait pas comprendre bacharge alukai na vie yango wana. Baweya mpe alaki bongo bajibe obimi boye scandale, mais eza baépoque esilaka. Makambo wana esilaka, papa, esilaka, eyaka ya tante yo. Oyeba ye Michael d'Afrique, pardon, Michael ya Congo, Werrason tosuka loya nsono eva kotema bato bakoya te. Oyebi yango te, esilaka makambo, esilaka, esilaka, papa. So oza na makambo, zala na makambo. Kasi siku Mbuta Likasu, toyebi azalaki artiste et comédien, lelo akoma kosala baanalyse. On a remarqué qu'on a fait un conseil là toujours pour parler de mal de l'artiste Ferre Gola. Il fait des émissions pour nous kitaka l'artiste Ferre Gola. Ferre Gola beti deuxième production le kitoko, on dit moi silence bah c'est sur émission. Tout ça, c'est quoi? Est-ce qu'il y a des gens toujours toujours le baba journaliste, mais il y a ça. Artiste azalaki artiste, toyebi na nkombo ya mosala wana osala otondo mpe babata maboke. Mais lelo oyo, soki bayambi na émission, so otali akitaka Ferre Gola, tout ça, c'est quoi, Christian Siku? Bon, lelo oyo nga na kamwaka, Mbuta Likasu aza artiste, artiste comédien, artiste musicien. Bon, nayebi te soki bango bakumisaka Fally yango mpona koflatter ye. Koflatter ye. Yango fo afinga Ferre. Ngai parfois esalaka nga mpasi. Mbuta Likasu, oza musicien, oza artiste comédien, bima na biloko oyo baokotisaka yo wana, baanalyse oyo wana okritikaka. Ntango mosusu okoloba no bapropos mosusu eza vérité, mais faut faire attention na makambo mosusu oyo olobaka. Oso comprendre, bokoma opesa image moko lokola bino nde bowa bato Fally, lokola bino nde kaka bato Fally. Eza kitoko te. Yo basi bato Ferre mpe nde baotala bongo, baosepela te. Tika ta réseau, omoni yango vie Rambo na matanga na ye, abengana bato mosusu. Abengana bato mosusu. Abengana bato mosusu na bajournaliste, po comprendre ke bato bosalaka bacritique mpona kokumisa Fally, bofinga biso baKoffi. Oyo osala analyse na yo, okumisi Fally, okitisi Koffi. Oh, mais bato babosalaka moto aza père ya Fally eza Koffi Olomide. Yango omoni Koffi abengana bato mosusu. Ce sont des gens de comme ça, babiloko balobaka na batélévision ya bien te. Bambuta Likasi faut changer façon. Bon, na bato mpe balamba bango na baanalyse mingimingi, faut bazalaka na bamanière. Bato wana sikoyo, bato oyo oyebi bango te, baka na batendance déjà. Ntango déjà opose baquestion, aopose baquestion ya tendance po otuba moto, alors eza bien te. Ferre Gola, Fally Ipupa, bawa ndeko, bango nyonso ba baartiste na biso, baza bacongolais, basalaka fierté ya Congo, basalaka fierté ya Afrique. Il faut tosoutenir bango à 100. Guerre faut ezala loyal. Fally soki asali mpena ya motema mabe mikolo. Haine na haine ekoti na kati ya bajournaliste, haine na haine. Pourquoi nani Fally amonaka na moto malamu? Ozwaka combien pa Fally yango? Mpe salaire ezalaka? Ezalaka ku te. Pa Ferre yango ozwaka combien? Kolingaka koloba mabe mo ezokisa moninga, c'est pas bien. C'est sûr, l'artiste Fally pour après production à Cameroun, abetaki tour na boîte, on a supposé, on était supposé comme on a l'artiste Fally pas na boîte, mais abeti nzembo ya Ferre Gola tout et créer le sous polémique où il y avait des DJ bazaki corrompus. C'était quoi en fait qui s'était passé na ndenge omona artiste monene quoi Fally pas na boîte, batieli nzembo ya d'autres artistes et créer sous problème? Fally pour pas na kati ya boîte, batieli nzembo ya Ferre Gola. Esalaki yango te. Zela, Fally Ipupa akoti na bandeko, bolanda biso na bien. Nga alingi bato mosusu fo abima na ignorance, bobima na monde ya utopie. Fally Ipupa okoti na boîte, nzembo ya Ferre ebeta. Bon, esali oyo nini? Échange oke Fally. Non, bakomisi un problème. Ta ce sont moi biloko eya bato bana bassesse ya esprit. Esprit. Fally mpo bokoti na boîte, boîte ya mpona bato nyonso tu, ena bafani na Ferre, ena bafani na Koffi, ena bafani na Mbuta Likasu, ena balobi ke na ndenge ya respect, artiste nyonso même na Congo, so akoti na boîte na temps oyo aza wana, quelques minutes babetaka son ya artiste wana mpona honorer présence ya Nalobi, soki eza na baartiste na bazalaka bongo, seke bakocomprendre force ya baninga te. Il faut yokaka baninga na kati ya milieu ya boîte, ocomprendre force ya moninga wana. Nga nayebi te soki neti moto lokola Ferre Gola, soki oti na boîte, batie nzembo ya Fally, faut edéranger. C'est qu'on a complexe, on a complexe ou place ou soit ezaka olingaka moto wana te. Ça n'a rien à voir avec cette histoire que soki Fally akoti na boîte, batie nzembo ya Ferre Gola, ou bien Ferre Gola akoti na kati ya boîte, batie nzembo ya Fally, et gêner Fally, bien gêner Ferre. Ce sont des bassesses d'esprit. Ozo comprendre, ngai nazwa chance ya otambola na Papa Wemba na butu moko boye. Ozo comprendre, à l'époque wana guerre ya makasi ya nouvelle génération, bayembi, babeti nzembo ya eloko komona nini ya koseka moninga eza mabe. À l'époque wana Savanana, vie Bokulu ala so akoti place na nzembo, asengaka nzembo yango wana. Oyoka nzembo na finga vie Bokulu. Sikoyo vie abi nalinga nayoka nzembo na baconcept nango ezalaka ndeni. Un artiste azalaka bongo. Soki oyebi kozalaka danger, ata oyoki misika Ferre ebeta, ata ya Fally ebeta, eredérange o te. Oza Ferre Gola, oza Fally Ipupa, erechange o te. Misiki na yo ekóma ya Ferre te, ya Ferre mpe ekóma ya Fally te. Sikoyo eloko wana eza, ce sont des fans nde bakotisaka biloko wana na babiro na bamalanda ngulu na bamikala. Prise e moto wana niama e prise yo kobeta biloko wana te e prise baniama. Baartiste faut comprendre makambo babiro na bamalanda ngulu na bapire petit na bino bakotisa na baguerre ya buzoba. Parfois ozana moto ya baguerre te, parfois olowano te, mais babiro na yo na bato bakoma otinda batv, bakotisa bino baguerre ya buzoba. Bomona vieux Josar te, vieux Nyoka Longo alobaka te, ana babiro te, aza ne kimia. Ana porte parole te. Parole te, mais ti lelo azalaka Nyoka Longo. Ti lelo aza Nyoka Longo. Échangeaki Nyoka Longo. Ti lelo aza Nyoka Longo. Ba genre des choses comme ça, ce sont des bassesses des esprits. Bato bana esprit moko faible nde bako raisonner bongo. Moi, je nandimi te ke Fally Ipupa so avandi na kati ya boîte, nzembo Ferre ebeta e déranger. Nandimi te Ferre Gola so avandi na kati ya boîte, babeti nzembo Fally e déranger. Les comptes ata soko otelema mpo obini na yo, mpo ozwa ata nsuta obini yango te, eza eloko te. Esalika fierté ya mboka. Soko obini yango nde esali nini? Échange Fally bi échange Ferre, batika biloko wana papa, batika biloko wana, ce sont des distractions. C'est sûr, dans tout ça, quelle lecture au message okopesa na bato oyo to bazala nsima Fally Ipupa, oyo bazala nsima ya l'artiste Ferre Gola pour tout genre cet comportement? Ngai nakoloba boye, amiral Chamala, musique na biso ekufa suite ya baindividu moko baza, baza penepene. Baartiste, baartiste bango moko en soi bazalaka bato baproblème te. Ozo comprendre? Que ce soit Fally, que ce soit JB, que ce soit Ferré, que ce soit Werrason, que ce soit Koffi Olomide, que ce soit Vieux Jossa, baza ebele baartiste innocent, Masa Sokes Mawete. Ce sont des entourages nde bazokotisa bango. Monde eyeba te ke eza makambo ya bureau nde salaire. Monde bamona nani? Ferre Gola. Ok, Ferre Gola sa ane produit, akolola pongi, bato basali mosala. Ozo comprendre? Alors manqué. C'est ça, c'est ça. Eloko na ko mettre fois awa, faire réforme kama moke, ko moderniser bureau na ye. Bureau wana esala mosala bien te. Sikoyo bato bakomi lokola bacritiquer Ferre Gola. Tala concert, ok, eza Ferre Gola te ya makambo ke bureau asinaki contrat mabe. Mais en fin de compte, avec récupérer production hier samedi le 20, on sait qu'ils ont très bien plein, tout normal. Mais les gens, il y avait une rumeur, c'est que là, les jours là, il y avait un artiste ivoirien où a se produit juste libanda ya salle wana. Yango population ivoirienne bakendaki mingi na production na parfois babike wana za mwana bango mboka. Yango parmi ba raisons offert et aboye ko se produire. Est-ce que tout ça, c'est normal? Ko se produire bien, eza nde producteur nde a respecté ba clause te. Ça, il faut tous un peu moins clair. Se produire ye moko pour na production, pour na clause qui par rapport à production, mais rumeur moko toyoki, avait na concert mo bendo beta libanda. Est-ce que deuxième concert offert to beta samedi, ezaka toujours même producteur amemaki ye kuna? Même producteur. Bon, d'accord, ça, je pense que parfois bakoki s'arranger pour na ba clause ya contrat. Mais eza ce sont des incidents moko boye. À la prochaine fois, artiste monene lokola Ferre Gola, il faut aéviter biloko wana, puisque et moi, information wana etamboli mwa trop na baréseaux sociaux, esali mwa bien te. Ozo comprendre? Ferre Gola aza grand artiste, hein, c'est un professionnel. Ozo comprendre? Ntango azwa baclause ya bacontrat, même ata so bayeli ye, puisque quand le bureau na ye bakenda mpona kosala clause ya bacontrat, bafinira koyela Ferre, faut atala ndeni basali makambo. Alors ezalaka mpe bien, faut ozala na baconseiller juridique na babiloko ya bacontrat na, faut ozala na conseiller juridique oyo akolandela, oyebake no koto eza boye, koto eza boye, koto eza boye. Mais je pense que à la prochaine fois bakobongisa eloko wana. Mais il y a des gens aussi qui disent, les producteurs là, il était l'ami de Fally Ipupa, ngaki asimbisaka l'artiste Ferre Gola touche. Ah, ça, tout ça. Ça, c'est faux. Mais qui na ba audio ba sona Fally Ipupa avant. Mais producteur aza lokola aloka commerçant, mais aza ye mbongo na ye eza aomisa yango mpo ezonga bongo te. Ekasi akosola na Fally, akosola na JB, akosola na Ferre, profiter na nsima akosola na Fabregas. Ya audio bakuyaki asola na artiste Fally. Ça n'a rien à voir avec les producteurs. Ça n'a rien à voir, mon cher ami. Totika air mo makambo kotisaka Fally na makambo ya baFerre. Non, ça n'a rien à voir. Producteur aza producteur ya moto nyonso to. Ndenge akobetisa Fally, ndenge akobetisa Fabregas, ndenge akobetisa Innocent. Soki producteur asola na Fally, nde esali nini? Nde Fally abetisa Ferre te? Donc asimbisaki mwa touche parce que concert wana esimba te. Ferre touche na nini? Na grandeur ya Ferre, producteur asimbisa touche ebandeni? Tout ça, les gens barumeur bongo sur Fally Ipupa. Mwana Wenge ana esprit makasi, ana esprit makasi, koblake te. Ama vraiment mwana Wenge, olanda ya Blaise Bula te, mwana Wenge vraiment azalaka na esprit. Donc yango baFerre bana. Créaki mpe so baproblème par rapport Blaise Bula alobaki elo mwa boye, des gens bakomofinga Blaise Bula par rapport à vérité alobaki Ferre atikala kotelema na bango na linte. Kolanda émission wana. Ferre atika kotelema na bango te. Ali na Wenge boye, Blaise Bula kiapa. Mais ça, c'est faux. Blaise Bula so alobi bongo, nga bon, nayebi te, nga azala fanatique ya Wenge kala. Mais ça, moi, j'avoue ça, na conseil ya mama Ngebi, moto azalaki comme animateur principal, c'est Ferre Gola. Concert ya Pentagone, moi, j'étais là. So alobi ke Ferre Gola tema na bango na podium moko te, ça, c'est faux. Mais concert oyo asiyo mama Ngebi, moto abwakako didibela fe Kaluti azalaki suspendi, bacri nyonso ya Kaluti, moto abwaka yango, c'est Ferre Gola. Sans prendre, bon, nayebi na te, parfois Blaise Bula koboya yango naki ye moko nde tobimisela koboya makambo. Bomoto kaka. Oui, Ferre Gola. Azala déjà musicien na kati ya Wenge, c'est connu, papa, makambo toboya yango te. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez, comprendre, c'est Christian Sikou. Clin d'œil spécial à vous, Maurice Sidi. Il Maurice qui me suit depuis le Maurice. Maurice Sidi, un monsieur très puissant, Warrior Mora Makasi. On est vraiment ensemble. Christian Sikou, dans l'occasion de profite directement. Il fallait pour pas bêter concert qui toque. On a Cameroun, bah, c'est la production, fallait, bah, disons, bah, français, on ne comprend pas. Ou alors nous, on a l'air, il y a Banzembo, comme il y a français. Est-ce que artiste nous sommes censés à Banzembo en français? Bon. Toi, en 2021. Oui, bah, Oudjana Babima. Est-ce que ça, on remarqué les lots? La France, on remarqué les lots, ce sont des gamins de la musique français. Fally Ipupa a triché na eloko oyo oyo bapeti na biso, badadju bapeti na biso, banaza baza ebele ebele wana oyo babandi osala kaka na kati ya bafrance wana. Aye comprendre que afrobeat na ndenge ya français ekende na makambo. Epesa. Fally sikoyo aza moto azoluka mpe makambo. Papa vie bokulu alobaka showbiz esima monde, showbiz eza na babranche ebele. La branche ebele. Ekendaka neti mabe mo. Papa balobango, papa balobango na 1992, showbiz esima monde. Fally Ipupa na vision na ye, aza na besoin comme star international ndenge aza lelo. Je me souviens na motu moko boye ayebisa ngai eloko wana, Gile Mozindo, abikala babeta na Fally na New City na Bandal. Fally ando rêve kaka un jour nga fona azala star mondial. Moni vision ya moto, Nzambe mpe akokisa yango. Koyemba na français elobi te ke Fally abosani lingala. Papa mapa abeta ya misiki misusu na baanglais na album ya Émotion. Ezaka par rapport ya vision ya artiste, ozo comprendre? Koyemba na français te elobi te lokola osala mwa afrobeat toyembaka na français. Non, bacamerounais bayemba mpe na langue na bango te. Tomona awa komi nani, mutu na biso nani, mutu na biso Diamond ayembaka na swahili ta e mwa anglais moke ti. Swahili pena makasi, ya bango pena ya kati. Ah, mpe biso toa pays francophonie. Yembaka na lingala kaka. Te, toa mpe pays francophonie, eza mpe mabe te soki Fally ayembi na français. Ezaka komoderniser musique, yango wana ezosala Fally lelo, puisque français eza langue oyo une grande partie Afrique baloba yango. Yango moni ndenge akomi na Cameroun, banzembo na ye ya français baokapte yango facilement mpo eza na français. Malgré ça, banzembo mosusu ya lingala, bacamerounais bayebi yango, mpo tolobaka tika album Fally abeti ezaka français, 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 baparti ya balingala mosusu ezali. Non, eza par rapport ya vision ya moto. Fally akomprenaki vision ya baligne alingi akendele yango, embrasse lignema na ya mpe mabe te. Ngai namona yango mabe te soki bato mosusu bakolanda koyemba na français ndenge Fally azoyemba. Ezaka musique. Eh, ezaka musique, ezaka musique kaka ndenge elobaka masa na ngai. Pombani. Piki Pomba, musique. Mais est-ce que c'est tous les artistes, il faut bayemba mpe kaka na français? C'est ça vraiment ma question. Mais pourquoi pas? Pourquoi pas? Oh, mais pourquoi pas? Ah, toba francophonie te, toa deuxième pays na Afrique, premier pays na Afrique toloba français makasi bongo te. Ekasi so toyembi na français, mabe eza mabe eza te. Nakuna osepela na Fally oke koyemba na français, bana mosusu bayeba baterme mosusu kana banzembo bafali na français. Omona film oyo ayebi ne français te, mais nzembo afali na français ayebi yango. Oso comprendre, ezolakisa force ya artiste. Koyemba na français mabe te. Omona film oyo ayebi ne français te, mais nde nzembo ya Dadju ya français ayebi yango. Oh, nzembo ya Maître Gims, ya Maître Gims, nzembo na français ayebi yango, nzembo ya Naza ayembi yango. Français eza eloko oyo lelo oyo parent tout bajeune garçon babota lelo, bajeune fille, après faka mwana de bas âge alobaka français yango te. Ekasi yango wana mpo vie ezokendela biso sans français na monoko oyo mabe. Yango bafali basali baeffort na vie, bakóma ndenge baza lelo. C'est un homme à féliciter. Christian Sikou, Fally, c'est un homme à respecter. Fally, pour deuxième production dans le Cameroun, il y a des gens qui ont bouteille à plastique. Voilà, si vous continuez comme ça, je m'abarre. Donc, bah, jeune, moi, bah, matin, produit, on va se menacer. Fally, il va montrer tout ça, bah, rumeur et circuler, il y a des gens qui ont envoyé des gens pour que, bah, sa production Fally, pour parce que t'as image à faire comme ça. Oui, natalaki image wana, natalaki image wana. Bon, nga na mona na ngango, ezaka, ce sont des fans, hein. Ya na fan so ayokaka Fally na tala. Ba Fally na bamboka so amona bango lokwa ba Nzambe, hein. Une émotion. Je te dis, nga nazala na cousin moko boye, Fally ayobeta concert moko na Ngola. Cousin na ma aza mashungura. Ozo comprendre, hein? Ah, mais ah, si, il Fally là, Fally. Eh, Fally, Fally, c'est un Américain, c'est Fally, c'est pas un Congolais. Ozo comprendre? Ena bato so nde barefaka Fally ndenge amonaka Fally to azali na Congo, ana bandenge moko be. Ce n'est que normal na kati ya concert, un Camerounais amoni Fally, ayokaka yo. Amonatini na podium, akanga Fally. Akanga ne photo, parfois akanga ye. Eza baémotion. Tomona wana baconcert ya Michael Jackson, fan mo bamati akangi kaka Michael Jackson. Menace te? Eza menace te, eza menace te, eza kaka sentiment ya moto. Mais moi, brutalité elekaki na podium, ndenge asepela te, façon ata ndenge moko Fally namona nga bete mwa mouvement. Ah, te, Fally aza star. Faut comprendre que so okomi star, okomi na makambo. Oyebi, époque mele so omoni Wera bimi awa, bandako ekobukana. Mais Fally angaka se défendre na ye mpe pa tongaki na mouvement de émotion na likofi. Te, ayaki émotion na likofi te. Nga asala video ngo, ayaki na émotion, ayaki nga neti atema pembeni abina, mais lokola na montre. Te, na ebele bato wana oyiba montre ndeni po okende yango wapi? Na ebele bato wana okita ndeni po akende yango wapi? Eza nonga sentiment moko ya matin ndenge ya podium, ya nonga sentiment matin podium. Mais la prochaine fois, baconcert ya bongo, faut batiaka sécurité bien, ou soit faut batiaka mabende wana. Ezala devant podium, 1 mètre, tu vois. Mata te, comprendre. Fallait pas comprendre bacharge alukai na vie yango wana. Baweya mpe alai bongo bajibe obimi boye, scandale. Mais eza baépoque esilaka. Makambo wana esilaka, papa. Esilaka, eyaka ya tante yo. Oyeba Michael d'Afrique, pardon, Michael ya Congo, Werrason, tosuka loya nsono kaka kotema bato bakoya te. Oyebi yango te, esilaka. Makambo esilaka, esilaka, papa. So oza na makambo, zala na makambo. Kasi siku Mbuta Likasu, toyebi azalaki artiste comédien, lelo akoma kosala baanalyse. On a remarqué qu'on a fait un conseil là toujours pour parler de mal de l'artiste Ferre Gola. Il fait des émissions pour nous kitaka l'artiste Ferre Gola. Ferre Gola beti deuxième production le kitoko, on dit moi silence bah c'est sur émission. Tout ça, c'est quoi? Est-ce qu'il y a des gens toujours nde toujours le baba journaliste? Mais il y a ça artiste qui artiste, toyebi na kombo ya musala ndo sala. Otondo bien bata maboke, mais lelo oyo soki bayambe na émission otali akitaka Ferre Gola. Tout ça, c'est quoi, Christian? Bon, lelo oyo nga na kamwaka Mbuta Likasu aza artiste, artiste comédien, artiste musicien. Bon, nayebi te soki bango bakumisaka Fally yango mpona koflatter ye, yango faut afinga Ferre. Ngai parfois esalaka nga mpasi. Mbuta Likasu, oza musicien, oza artiste comédien, bima na biloko oyo bakokotisaka yo wana, baanalyse oyo wana okritikaka. Ntango mosusu okoloba no bapropos mosusu eza vérité, mais faut faire attention na makambo mosusu oyo olobaka. Oso comprendre, bokoma opesa image moka lokola bino nde bowa bato Fally, lokola bino nde kaka bato Fally. Eza kitoko te. Yo basi bato Ferre mpe nde baotala bongo, baosepela te. Tika ta réseau omoni yango evie Rambo na matanga na ye, abengana bato mosusu. Abengana bato mosusu. Abengana bato mosusu na bajournaliste po comprendre ke bato bosalaka bacritique mpona kokumisa Fally, bofinga biso baKoffi. Oyo osala analyse na yo, okumisi Fally, okitisi Koffi. Oh, mais bato babosalaka moto aza père ya Fally eza Koffi Olomide. Yango moni Koffi abengana bato mosusu. Ce sont déjà de comme ça, babiloko balobaka na batélévision ya bien te. Bambuta Likasi, faut changer façon. Bon, na bato mpe balamba bango na baanalyse mingimingi, faut bazalaka na bamanière. Bato wana sikoyo, bato oyo oyebi bango te, baka na batendance déjà. Ntango déjà opose baquestion, aopose baquestion ya tendance po otuba moto, alors eza bien te. Ferre Gola, Fally Ipupa, bawa ndeko, bango nyonso baba artiste na biso, baza bacongolais, basalaka fierté ya Congo, basalaka fierté ya Afrique. Il faut tosoutenir bango à 100. Guerre faut ezala loyal. Fally soki asali mpena ya motema mabe mikolo. Haine na haine ekoti na kati ya bajournaliste, haine na haine. Pourquoi nani Fally amonaka na moto malamu? Ozwaka combien pa Fally yango? Mpe salaire ezalaka? Ezalaka ku te. Pa Ferre yango ozwaka combien? Kolingaka koloba mabe mo ezokisa moninga, c'est pas bien. C'est sûr que l'artiste Fally pour après production à Cameroun, abetaki tour na boîte, on a supposé, on était supposé comme on a l'artiste Fally pas na boîte, mais abeti nzembo ya Ferre Gola tout et créer le sous polémique où il y avait des DJ bazaki corrompus. C'était quoi en fait qui s'est passé na ndenge au monde artiste monene quoi Fally pas na boîte, bateli nzembo ya d'autres artistes et créer sous problème? Fally Ipupa akoti na kati ya boîte, batieli nzembo ya Ferre Gola. Zela, Fally Ipupa akoti na bandeko, bolanda biso na bien. Ngai alingi bato mosusu abima na ignorance, bobima na monde ya utopie. Fally Ipupa okoti na boîte, nzembo ya Ferre ebeta. Bon, esali oyo nini? Échange oke Fally. Non, bakomisi un problème. Moi biloko eya bato bana bassesse ya esprit. Fally mpo bokoti na boîte, boîte ya mpona bato nyonso tu. Ena bafani na Ferre, ena bafani na Koffi, ena bafani na Mbuta Likasu. Balobi ke na ndenge ya respect, artiste nyonso, même na Congo, so akoti na boîte na temps oyo aza wana, quelques minutes babetaka son ya artiste wana mpona honorer présence ya Nalobi, soki eza na baartiste na bazalaka bongo, seke bakocomprendre force ya baninga te. Il faut yokaka baninga na kati ya milieu ya boîte, ocomprendre force ya moninga wana. Congo, musique eza kozonga nsima. Bato bazobundela biso lelo na Afrique lelo eza Ferre na Fally. Alors so tozongi ba 15 ans après, RDC ezalaki première pays na musique. Niger le babotola biso. Zo comprendre, il faut toluka eloko wana ezonga. Malgré côté politique esimba te, ata na musique esimba. Malgré na bale esimbaka te, ata na musique esimba. Mais koswana koswanaka biso na biso ezongisa biso nsima. Mundu motu fa bose na ndenge na ye. Ozo comprendre? Ferre Gola na Fally, so bakutani na Cameroun, ere moko mpe bokutani mpe na ndenge moko boye, ndenge Maître Gims matani na podium afali. Sans complexe, sans problème. Eza lokumu ya Congo. Tobundana na biso awa, libanda tokomi famille. Mais bon, si libanda kaka buzoba. Bureau, babiro ti babiro na bapire petit, babiro na bapire petit. Après wana niama ti wana niama a Mobutu wana, moto ana niama e Jésus. Yo moto ana biro nde ezoboma makambo. Ye pa yoki na sale. Oh, mais kasi te, ye bato wana ndenge balingaka baéloge te. Ntango ezosala baéloge, amona. Mais ok, bato baobomisa bino bango wana. Ça, c'est quoi, bato mosaba bango wana? Mais jusque là, il y a des gens qui comprennent pas. On dirait baartiste ya Wenge nyonso basangani kotourner contre Fally Ipupa. C'est le a posté na page na ye, il parle vraiment que oui, de l'artiste Fally Ipupa nyonso ozosala eza nango loko te. Ferre Gola aleki yo na koyemba, tout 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 tout. Quand le tokomomona, c'est le aza artiste oyo aleka na Wenge Musica Maison Mère, Ferre Gola, mais bakomi kozala ndeti na bato nyonso balinga na Wenge contre l'artiste Fally Ipupa. Bazobomba bango mosusu te, tokolongolaka Bill Clinton. Tout ça, c'est quoi? Bango nyonso envers Fally Ipupa. Est ce que eza kaka Fally aza mabe to ekomi bato ya Wenge contre l'artiste Fally Ipupa? Eza susu ya bomba te, c'est le C'est le scram avec Fally Ipupa, eza eloko ebanda lelo te. Moi, je ne comprends pas, nayeba te so bawela nini. Mais c'est que moi, je sais que Fally Ipupa asalaka featuring na Celeo. Otanazi. Ebima bien ndenge ebima wana, mais na comprendre te, tout d'un coup Celeo akóma na ye kotia mandoki devant Fally Ipupa. Mais eza mawa mpe pasi, eza mawa mpe pasi. Fally Ipupa aza su Fally azalaki kala te. Faut tozala makambo na ndenge ya clair. Ferre Gola aza su Ferre azalaki kala te. Nandimi te, mpo Ferre apersévérer na boulot na ye, il faut apasser na balakine moko ya basele yo bien. Fally, mpo apersévérer, faut apasser na balakine moko ya bato moko boye. Zo comprendre, Fally asalaka boulot na ye, aopersévérer nde Nzambe aopusa ye. Ferre Gola asalaka boulot na ye. Soki sele yo scram aza artiste musicien, nga na opesi conseil, oza grand artiste, sele yo scram, yo oyebi père double wana, badistraction bole ndenge oza kote kuna. Persévérer na boulot na oyo ya musique, persévérer na boulot na musique. Kofinga Fally bien Ferre eza kolekisa l'air, e kolekisa l'air, po ntango ofingi Ferre, yo okóma Ferre te, Ferre mpo akóma o te. Emo ataka soki ofingi Ferre lelo, lobi obimi, otali boye, regarde mo ebeta na TV. Yo wana eloko ebeta te. Yo wana eloko ebeta te. Ofingi Fally sikoyo, ofingi Fally sikoyo, ofingi Fally sikoyo, ofingi Fally sikoyo, oleki lobi, oyoki un coup, un coup ya ye na Dajo ebeta. Yo oza na eloko te wana son. Yo ozaka na eloko te. Ozo comprendre? Donc eza distraction totale. Mpo na ngai, Celeo Scram aza grand artiste, il faut abouler musique ya azosala. Atika makambo ya kokotisa Ferre na Fally na baguerre inutile. Atika abule ndenge abeta ye bamiziki na ye, ebimisa biso kitoko. Biso olingi nde beta nde yemba nde ndenge Blaise Bula nde oyebisa. Beta nde yemba nde ebina nde. Donc eza surtout tokomo chute na biso déjà ka na monde oyo tokoya banzembo ya français. L'artiste Ferre Gola, toyebi nyonso aza na harmonie, aenregistreli biso bason ya oyo banzembo ya français ezali. Mais une morceau moko boye ezosakana na bainternet, parmi bachanson oyo l'artiste Ferre Gola ayembi, eza na banzembo oyo eza na mwa baerreur trop. Bato bakatikati yango eza sikoyo batia na bapage comment l'artiste ayembi français mabe, aza na difficulté ya kosexprimer parfois, nde asexprime na banzembo yamba ya lingala. Tout ça, des gens dit Ferre Gola, il était pressé ya koyemba banzembo ya français, azwaki temps te lokola Fally Ipupa azwaki temps mpo lelo akoma oyemba ndenge mwa azoyemba. Est ce que ça sikoyo, tu peux dire quoi par rapport à ça aussi? Wana bato ya kento. Batanketo, bozela soki bomoni disque wana ya Ferre Gola ebimi na bafrançais wana nde bocritiquer yango. Parfois moto aza na studio nabi, même bafrançais bango basalaka erreur na français. Bafrançais bango, bakolo français, basala erreur na nani? Yango asalaka, asalaka erreur te na français. Tumboli. Combien de fois tomona, même nga kala miti namona bazwa morceau moko boye na kotanga kombo te, baprésident na biso balekisi yango, asala erreur na français. Français eza lingala te. Soki Ferre Gola ndenge aza na studio, asala album na ye wana ya amoni. Soki ebimi, boyoki baerreur wana nde bocritiquer ye. Loko wana ebimi te, bino bokozwa baextrait na ye studio, botambusa yango mpo na nini? Batanketo, bandoki, bato na soloka, bato mitema mabe, bato balinga te musique congolais évolue. Bokozwa morceau wana, bokotambusa mfani. Pour faire quoi? Bino boyebi combien d'erreur Fally asalaka na studio po ayemba bafrançais wana? Bebandelaka combien de fois? Vraiment. Bato na soloka, bato nyonso, monde eza na haine, na haine. Congolais motema mabe. Oui, congolais motema mabe. Donc yo ozwika erreur ya Ferre, otia yango na statut, opubliaka Ferre. Ozwi erreur ya Fally, otia na statut. Ozwa nini? Mpo ozwa nini? Artiste na yo asalaka fier ya mboka na yo. C'est pas normal, ça. Congolais alingi congolais te. C'est la seule pays oyo bato na balinganaka te a na kati ya Congo, kimutema mabe. Yango banigéria, baivoirien bazoleka biso parce que bango bazala na bolingo. Mais si. Mona basa bafeaturing pamba pamba, mais biso bafeaturing problème. Si yo ozwaka, yo moni soki Ferre asalaki mwa video na ye na studio, zela soki oyoki disque na ebimi, omoni yango na erreur ya français na ocritiquer. Nano ebimi te, yo ocritiquer ngo ndeni? Do bazela ebima. Nabi bakolo français, bafrançais bango basala erreur. Bongo soki Ferre asali erreur nde komi problème? Batika so distraction pampamba na babeta nde ndule, babeta ndule. Christian Sikou, pasteur Denis Lessi, na tous autres bien sur l'équipe, on peut pas encore répéter. On a fait pasteur Denis Lessi Salaki. Dans tout ça, fallait pour pas passer cadeau à voiture, il fallait pour pas semer par rapport au nyonso. Alors pour les gens qui disent fallait pour pas encourager pasteur Denis Lessi na ba propos ne tenir pour na artiste, c'est pas normal. Fally Ipupa aluki bénédiction. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. On compliqué, bah aux Hein? C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Ce qu'il fallait pour pas. Elle a semé voiture pas passer de. Voiture pas passer de Nilis. Encourager par rapport à maman Hey, a semé. Ah. Lona okobuka. Fally Ipupa. Loni pas musala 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 nzambe ya mabe. Te. Bino comme ça Denis Lessi pasteur mabe. Oui, parce que azokota na monde eza monde na ye te. Papa, nayebisaki yo boye. Denis Lessi mabe na kozala na ye, mais aza na alliance na Nzambe. Oui, alliance na Nzambe etali yo te. Mokolo Nzambe akolimbisa ye mabe asalaka, yo osala te. Faut tosalaka un moko mo attention na makambo ya Nzambe. Zo comprendre? Ngai ayebisaki bato be pasteur wario aza grand star. Alimwaki limwaki na ye. Abeti-betiki biloko boye mbala moko. Nango babeta lisolo mikolo koleka Denis Lessi. Est-ce kobeta lisolo ya mosala ya Nzambe na bafanso oyo ezobeta mabongo eza normal? Eza supérieur, encourage yango? Nga na encourage yango te, mais eza marketing. Nini marketing en quoi? Nouvelle technologie. Technologie en quoi? Taki un serviteur de Dieu. Un serviteur de Dieu aluki marketing na ye. Soki na église ya Denis Lessi, kasi bandimaka te, baza te, bamona makambo asalaka te. Soki Fally mpo bakoseme, akoseme mpo abuka. Ouais, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Ouais, Fally Ipupa aloni akobuka. Ah, Denis Lessi asalaka mosala na ye. Ah. Bato bazokamwa fort. Na monoko ya Denis Lessi, aloba te ke aza pasteur te. Ti sikoyo azoconfirme aza prophète, ateyaka Bible. Et en plus aza clair. Mais est-ce que oyebi combien de pasteurs basalaka mabe koleka Denis Lessi? Pasteur Denis Lessi alobi ye azosala bongo, aza hypocrite, il est clair. D'autres pasteurs baapproche ya baartiste, mais bazalaka bamaska yango. Mais oui, ana raison, baza ebele. Opesi raison. Oh papa. Mosala Nzambe monga na ntango komona to baya osala bonde mpona aluka ase sauver, aluka azosala bamascarade, parce que eza soni, eza honte, eza humiliation tant qu'un serviteur de Dieu. Quand il dit ça, des propos pareils dans la télé, pour que d'autres personnes, d'autres pasteurs basalaka makambo wana ya babata, mais eza juste pour que aluka ase racheter, mais ezaka soni mpona ye. Amiral Chamala, tala, pardon, bakse so minute, hein. Mo place omona alingaka touche te. Amiral na biboye, hein. Pasteur moko awa asala makambo ya soni awa na Limete awa, epanza na mondi mobima. Asasenga daba, asenga ta communauté église ne pardon. Nanu te. Bo Denis asengi bane pardon? Oh, Denis suka asali nini mpo asenga pardon? Nde azose comporte, nde azotraite baémission par rapport baémission tobenga ya mokili, bato bazosepela nango te, bana na Nzambe baosepela nango te. Biso tant que bahumain tokojuge, tant que bahumain. Na répété boye, Denis Lesi, tant que homme de Dieu, naloba yango bien, homme de Dieu. Soko abungi, eza alliance ya ye na Nzambe. Comprendre? Eza alliance ya ye na Nzambe. Nzambe nde alobaki ya moto abungi. Biso tokojuge ye te. Toza banani mpo tojuge ye? Tokolobaka, tolobaka, ah, un pasteur akoki se comporter boye te. Oui, bien sûr. Mais parfois ntango soki osala wele, soki ogani ba âme na nsima nango, yo oyeba. Ba âme organise ba âme kaka ya likolo moko, lokolo moko na kati moko. Eya problème te. Parfois nyonso Nzambe aosepela nango bongo. Amiral Denis Lessi, pasteur Denis Lessi aza pasteur Wario, nde kombo obengi mikolo ya pasteur Wario, a pasteur Odimat. Ah, soki Fally asemele Pasteur Odimat, ma pasteur akosi otraité mon Odimat, Christian, ce que tu dis. Makambo nini oloba wana? Donc pasteur Nzambe batalaka augmente. Oh, bongo ntango bakoma koleka ba chaîne ebele ebele, po ani Odimat bayeba yeke aza na église, asalaka ba plein. Matongo okenda mama musique ya mokili. Yo monaka te bapasteur mosusu baoso bamiracle basalela biso na église, baolakisa bato na TV mpo bato baya te. Papa, kolanda biloko wana te. Basalaka publicité na bango ya Nzambe te. Oremarke, remarke eloko moko: omona bapanneau publicitaire ebele ya basali na Nzambe oyo ezalaka tout autour ya etandi ya Kinshasa, baotia kombo pasteur, tala monene, omona kombo ya Jésus moke. Yo yebi yango te, kasi basalaka publicité na bango. Nom ya Jésus. Nom ya Jésus, omona kombo ya Jésus ezalaka moke, mais kombo pasteur, tala grand caractère na thème. To wana atandela fe makambo soki kokama yango te, eza makambo oyo Bible elobaki yango. Tozaka na mama pasteur Denis Lessie, tochite na yango. Le pasteur Denis Lessie akomi su na guerre na évangéliste Roger Baka. Roger Baka apesa ye prophétie par rapport à le 15 février. Ah, ouais. C'est comme si il est accroché penalty. Ah, ouais, le pasteur Denis Lessie, il a bien parlé. Roger Baka aza escroc, un serviteur de Dieu te, c'est un aventurier. C'est lui qui est le prophète de la nation, a confirmé après papa Simon Kimbangu, c'est lui. Ba prophète tout ba na République démocratique du Congo. Est-ce qu'un pasteur a koloba ke yenda leki ba pasteur na osela Nzambe? Christian Siku na ndenge oyo bakazaka mosala Nzambe. Bon, na vrai terme, moninga na yo aza escroc. Bon, bato ba respecter. Na vrai terme, un vrai prophète de Dieu akoki kosannonce bongo te. Akoki kosannonce bongo te ndenge pasteur Denis s'annonçaki. Prophétie eyebana na misala mpe ekende osala misala. Ozo comprendre? Si réellement yo oza prophète de Dieu, ndenge ozoloba wana, grand prophète ya mboka oyo République démocratique du Congo, faut ozala na kimia. Humble, bato nde batombola. Humble, ozala na humilité. L'humilité précède la gloire, papa. Soki okomi kose vanter, donc ekomaka mosusu quelque part. Mpe pasteur Roger Baka, soki apesaki prophétie na ekokisami te, yei na Nzambe te. Yango na soki o amiral, omoni baéglise, omona yango, batemple eza ya kitoko, eza bijou. Non, faut faire attention, faut faire attention. Baéglise ebele, Nzambe esa tika ngo kala. Ba frère Patrice. Ah, Nzambe esa tika ngo kala. Eza kaka na aspect physique ya église, mais na kibonzambe, Saint Esprit akita asu wana te. Faut faire attention, faut talaka esika kosambela. Ngai na priya pa pasteur Jean-Louis Limena na Merville, église nationale yango bikoki boye, mais c'est là, c'est la Saint Esprit qui joue là-bas. Ngai nasantaka présence ya Nzambe so nakoti na kati ya église wana. So comprendre? Mais basala Nzambe ebele, Nzambe esa tika bango kala, baya na basemence ya mabe. Tojuge moto te, mais tolobi kaka bafaits réel. Et en plus eza makokisami oyo Bible esi elobaki, yango ezokokisama, tokamwa yango te. Merci. Merci Kouto, chute na biso. L'artiste Ferre Gola a lancé un message. Il a cité le nom de deux chroniqueurs, Franck Stemay et Ken Piana, na pasteur Denis. Ceux qui basali mission, batangi ka kombo na yes, cette fois-ci, justice est heureux. Et ça, Moussa, non. Tout ça, c'est normal ou c'est anormal? Artiste Ferre Gola aza en raison, ana raison. Basala ata annonce na ye te, balobelaka makambo na ye te au programme Ferre Gola va jouer comme ça, non. Soki motu azo remarke ke na baémission na bino bolobaka mabe na ye, ata yo osepela te bongo te. Est ce que ndenge na tovandi awa, emona aloba mabe afali ti, emona lobi mabe afere, naza Au respecte pas de déontologie, vous avez église au milieu du village. Je comprends. Soki artiste lokola Ferre avandi, asali constat na baémission soki osala bolobaka mabe mabe na ye, apréféré soit botanga kombone te, apréféré te. Neti Ken Piana, c'est reconnu, aza ne moto afali. Soki mpona koéviter problème, yo Ken Piana otanga kombo afere po ani moto ezaka koluka problème. Bon, pasteur Denis Lessi. Reconnu déjà, yo yo déjà kutu okoma no moto afali, okoma okomisa no Fally dans le vide. Bon, soko soki Ferre abotaka kombo na, est ce que ya problème? Ya problème te, po déjà olakisa image mo oza moto intel. Après le faire so apporter bango mpe to faire mabe. Aza na raison, tomona yango mpo Koffi Olomide aporte mosusu baplainte. Ye ko black. Aremarquer ke na émission nozosala, ata bolamu ne moke olobaka te, ata bolamu ne moke ozoloba te, yo olobaka kaka mabe na ye, mabe na ye, mabe na ye. Tomi kutu otangaka nkombo na ye te na baémission na ye, tomi otangaka nkombo na ye te, c'est clair. Dans tout ça, quel message je peux lancer na bato tout oyo baosala mosala, baoyebisa média pour que to clore na émission lelo? Amiral Chamala elobi ta grand prêtre mère, grand prêtre mère Mama Esther Kalanga, mon privé partenaire. Musique sekufa. Musique sekufa. Musique ekufa, nzete so etengami, etengami. Eza mpasi na monde actuel lelo, tozwa bachroniqueur na bajournaliste, ozongisa bango na nzela. Na moto azolanda intérêt personnel na ye. Jamais okoyebisa ata su Ken Piana tika kokomisa Fally, ayoka yo, ayoka te, comprendre jamais. Ça na logique, respecter déontologique. Jamais nga na kokozwa lokola moto lokola Charlie Ndama Prince naseke tika makambo affaire ekomisa Fally, esimba te, mpo baimage na bango da ekende mabe. Omona kote oyo Ken Piana, Ferre akangisa ye, otala kote oyo Charlie Prince, parfois Fally akangisa ye. Est ce que moto abongo akolinga moto wana? Dans tout ça, des gens respectent des autres bien baene bakulu toka bapapi mbuma ba Charlie Prince batando respecter. Tu peux dire quoi quand des gens disent que Charlie Prince n'est pas côté na YouTube, atengami, abebisi mosala na ndenge oyebi? Charlie Prince andosala mosala de longtemps, ayebana na Ferre kala, yaka te be na Ferre lelo, mais pour l'instant ndako mo travailler, amozwa bainsulte oyo ke bato mo bamina Charlie Prince akoti na lokolo ya internet ya base. Tu peux dire quoi ya frère na yo Charlie Prince na ne bato bakomi kotraite? Langage oyo nga bato nyonso balobaka, internet eza église te. Nga nalobango kala na Kongo Mikili wana, na bachaîne ekomi ebele boye te. À l'époque langa na gérer chaîne oyo Kongo Mikili kala, bainternet nono ekomi ebele boye to ya YouTube. Internet ya église te. Pourquoi? Eza esika oyo eza na droit d'auteur te, eza na censure te, eza na eloko te. Donc soki ofinga na 12 heures, na 12 heures 2 minutes, nga fana leka mpe na finga o. Ozo comprendre monde internet. Alors Charlie Prince lokola alukaki makambo ya kokota internet, naseke papa oye na azalaka na ye te. Oye na monde ya bafu. Yala eleka TV. Oye na monde ya bafu, Charlie Prince. Awa fo ndima mafinga, mpo awa bafingaka motu nyonso. Fingama nde bando fingama te. Charlie po supporter monde internet ya yango wana, ndenge akoteli yango, akotelaka bongo loko mpe akomi droit te kaka na ligne na biso neti kaka makambo akota kaka na ligne yango kideki pourra. Voilà, mesdames et messieurs, qui pour que nous sommes arrivés pratiquement à la fin, votre mot de la fin, le programme de dédicace, notre chute de nayo. Badédicace na nga préfet, na apesa mingimingi bongo na grand prêtre mère Mama Esther, Mama Esther Kalanga, mama sociale, mama boboto. En tout cas mère moko bien, mère asala nga na futa mwa parler, mère asala nga na tia mwa carburant na mutuka. Dédicace privé na nga na apesa su mingimingi moko ya grand prêtre, grand prêtre na bango moko, le vieux Alain Tungu Pio, mokonzi ya baconteneur ya na ngai moko. Dédicace na ngai na apesa bongo mingimingi na moto na Nzambe Papi Kilima, mon ami privé, moto na Nzambe Papi Kilima, motema ya Gabriel Masakidi en direct de l'États-Unis, na bana na bango Keren baza ebele wana. Na bapesa susu badédicace na ngai na grand prêtre mère Zozo Lwanda, Pati Lwanda, Blandine Lwanda na kati ya États-Unis. Napesi badédicace na ngai su bongo na bafamille na ngai moko, Falon Musasa na Ornela Musasa, bapire petit na ngai ya kati ya ntongo oyo batikaka ngai te. Na kopesa dédicace na ngai bongo na bamasa na ngai ya kati na mosika, Aminata Lipombo, Charlie Nafisa vanda nien, yo nde mokolo mobali Charlie Nafisa, balekela lere kolandaka bango te. Dédicace na ngai na kopesa na Beti, Beti Lipombo na kati ya Turquie. Na kopesa dédicace na ngai bongo na ye moko mon ami privé Tony Isa, Tony Risasi, tonton Mamba Dorta Lova Lova, leve na ngai avanga Lezi Kingonzi, Lezi Kingonzi, Lezi Kingonzi. Awa libanga oyo nakozangisa yango te. Libanga oyo ekokosanga te, libanga na yo ekokosanga te. Soki ezangi ana na problème, soki ezangi na problème. Mama Esther Kalanga, Mama Esther Kalanga, mama atika ngai te, boka kozwa na yango. Merci. Voilà, mesdames et messieurs, tout commence bien, finit bien. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Si vous avez aimé cette émission, dis merci à notre équipe technique qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à Top Presse TV qui sont là pour l'excellence du travail. Sans oublier les profs, hein, pour Simbi Machine à monter ce moment, la transition qui tombe grâce à ce monsieur le prof. L'excellence du travail est toujours. Merci à vous, notre bon chef, le vrai et le grand Petro de Dallas, JB Koumalouté, mais c'est très puissant, très humble. Mesdames et messieurs, laissez-moi remercier tous mes partenaires qui me soutiennent de partout, de loin, de près. Merci, un monsieur très puissant. Mansour ici dit Île Maurice qui me suit depuis Île Maurice. Je l'insiste encore, Mansour Sidi Île Maurice, Warrior Moroya Solo, un vrai monsieur très puissant, très humble. Merci aussi à vous, Evarix Abdallah qui me suit depuis USA, mon vieux Régis qui me faut Yabidele, Odilon Mampouya boutique, exemple, souvent ma Belgique 2, ma Belgique 4. Merci pour votre conseil. On est vraiment ensemble. Restez toujours branchés sur Congo Victoire Télévision pour la suite de cette émission. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Bye. Congo Victoria TV ya biso moko eh, tolanda tozuwa banews Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss tolanda tozuwa banews bana poto bana kin bana Luanda partout dans le monde Congo Victoria TV ya biso moko ya boss JB Kumaluta hein, le gouverneur check.